voiceofcongo.net, news en real time. Le Seigneur, nous vous bénissons, nous vous saluons au nom de notre Seigneur Jésus-Christ. Nous sommes ici ensemble avec l'homme de Dieu, le pasteur, le révérend pasteur Jean-Claude Lutumba, qui vient de Mbujimayi. Et il est notre invité, si je peux le dire, dans notre église, ACK Johannesburg. Il est en train de prêcher des grandes choses, des choses qui nous ont vraiment profondément touchés. C'est pourquoi nous sommes ensemble, Tolingi, tout partagé, Nabino, Namukuse, Makamboa, Zali Koloba, 5 colonnes, il y a protection, il y a succès. Tellement qu'ils sont importants, nous nous sommes dit non, ça ne peut pas passer comme ça. Tout ça, là, quand même, émission Oyo ensemble. Bonjour bien-aimé. Bonjour révérend Vincent. Que Dieu vous bénisse. Amen papa. Papa, on a vu, on était à l'église, j'ai vu comment profondeur il y a parole, dengue comment vous allez que les sabiso, on tout se pelle que tout ça l'ango sikoyo, biso mon na pembeni pona bandeko bazali kolanda biso, ba yoka pe na mukuse. Thème mon nene, thème mon c'est quoi? Comme ça, qu'on peut expliquer, Bissou. D'abord, na Bessi, papa na Bissou, papa Vincent Chitamba, Oyo Mokambia, ACK Johannesburg, merci. Pour na Oyamba Bissou, na Essego Makai, en tout cas, papa Vincent, merci beaucoup. Merci, mon parce frère. Parce que, esa opportunité, aux OPC Bissou. Amen. Yango, na Bessi, Zambé, merci, Mingi. Mm-hmm. Pour na Bande Kona Bissou, Oyo, ba. Soit qui tente ya kolanda biso sur place na assemblée na biso munene ACK ya Johannesburg tozolo beleli kambo munene oyetali ba 5 colonnes ya protection pe ya succès. Pourquoi 5 colonnes ya protection pe ya succès pas Vincent? C'est parce que tozana na mokili po bat musuba tant tolo ba kambo etali protection etali ba succès bat musuba lo baka pourquoi seulement ça. Il fallait qu'on nous parle de la vie éternelle. Mm. Et je sais que aux amoutei, oyo na mona ka otele mena ka makambo mingi, o tiami si sa na kati al kambo etali sanctification pe vie éternelle. Na yo pete. Amen. Amen. Ya solo. Voilà, c'est pourquoi, idée moko yelibiso, kota la ndenge ba na zambe bele ba komi ko pengwa, ko simba ka ba kisi ba nini, zo kande ba zape na ba, colonne na bango so ki muto alati yango akosa le pe succès asali pe asape protéger na kati na na vie na ye. C'est ça papa vraiment nzamba zo lokumu ndena yango na toko solola tozo solo na bana nzambe bazolanda. Amen. Obandaki olubi première colonne olubi keza colonne mitane ya succès ya protection et sengeli mutu na mutu azala nango. Amen. C'est ça en tout cas to sepe lango makasi za lokola ki simoko. Oui, qu'on s'allait la bise. Amen. Qui soit dans ce côté, parce que ça, 5 colonnes. 5 colonnes, au bas de la colonne à l'Iboso. Au bas de la colonne à l'Iboso, c'est un nini. Avant, tout bas de la première colonne, et même qui bise à Apocalypse chapitre 3, verset 11 à 12. Apocalypse chapitre 11, chapitre 3, verset 11 à 12. Bible, la parole de Dieu dit ceci. Je viens bientôt. Retiens ce que tu as, afin que personne ne prenne ta couronne. Amen. Celui qui vaincra, voilà. Je ferai de lui une colonne dans le temple de mon Dieu. Donc, écoutez-moi. Merci, révérend. Ngana sana besoin kaka na maloba o Yesu azako exhorter église oyo nanzela ya ba message na ye. Alors dit celui qui vaincra. OK. Autozana lolote. Mutunazam. Autozana mokili ko lui sozolo ba celui qui vaincra. Cela veut dire yangonde et pusibiso pona ko lisa ba nazambe ke mokili za bitumba bokeba. C'est ça papa Vincent. Donc celui qui vaincra mususa ko vaincre nete. Ko vaincre nete. Parmi batoyo lilobo ezokende. Ezana ba oyo ba ko vaincre ne ba ko vaincre nete. Amen. Mais celui qui vaincra. Voilà. Donc les habitumba. Les habitumba mon qui les habitumba. Voilà c'est pourquoi yango ememi biso pona ko lisa bango ke ezana ba colonne. Ce que ezana ba colonne wana yeba bien ke okolonga. Yango lobi to monaki ke première colonne to na ba thème na biso yo première colonne ya protection. Il y a succès na vie à moutou et zali le nom de Jésus. Amen. Kombo na Yesu, Yesu otozo loba
bar Jésus te Jésus-Christ de Nazareth oya kufa na ikulu so ase kwa na ye ndeto solo basoko za na kombo wana papa Vincent okoti na kombo wana parce que colonne nyonso yo ezala kana soubassement nango c'est pourquoi première colonne est Jésus-Christ mais soubassement c'est être kozala na kati na nkolo Yesu. OK, c'est ça les premières colonnes. Donc ce qui osali déjà kati na nkolo Yesu. Kozala kati na nkolo Yesu zani ko yamba Yesu Kristo lokwa mugonzi pumu biki sito kozala kati na nkolo Yesu za ko kende église ndene za. En tout cas, ko kende kozala kati na Yesu. C'est ça pas Vincent. Motuna moko na profondeur makasi. Kozala na kati na Yesu c'est respecter les principes sacrés, respecter sa parole. Amen. Bato ba kota na Yesu basala ba succès. Depuis basali na nzambe minene dans le monde entier. Ba pesa ba témoignage na bango, ba souffrance na bango, na yoki témoignage na yo papa, ba témoignage na bino wana ezola kisake, bo banda ki ndenge bozale loti. Le lobi soto zote eboye, peut-être ba tebele ba zo landa biso na bililingi kuna, me na ebandeli. Peut-être o banda ko zwa bateri na nini po osala. Po osala evangelizasyon. Nzela. Donc, ce qui est côté Katina Yesu, on respecte les principes sacrés, la vie de la sanctification, la vie de la sainteté. On sait que tout ça, les principes en Zambie, la multiplication. Par exemple, ma dîme nayo, on sait que tout ça, on sait que Katina Yesu, la crainte de Dieu, on sait que Saint-Esprit Katina Yesu, on sait que Katina Yesu, on sait la protéger et puis on sait que la succès dans la vie. Nayo. Zamba Pamboloso, nayo ki malamu, Zambie. Donc, kombo na Yesu. Des alliés base. Voilà. Yamakambo nyon sotoloba. Colonna liboso. Et koza la kati na Yesu, et zalinde ko vivre selon Yesu. Amen. Koza la separe na chair. Amen. Ko vivre selon l'esprit. Amen. Donc naba posa ya mulimu. Amen. Et koza la kati na Yesu. Nzamba pambola yo. Bongo kombo na Yesu, webike passer, batebele ba kombele. Kombo na Yesu parfois, batumusubo muna ngalo kwa kombo ya passer Vincent. Vincent, Jean-Claude, est-ce que. Na ukaki ulo bagelo mo espesa ngandenge kombo na Yesu isala makamu. Est-ce que kombo musupe koza la pepe mena kombo Yesu? Te papa, eza incomparable. Amen. E to yebi ke batu ebele babima balata ba kombo wana. Bazana malita papa. Liwa pe emela bango libela. Amen. Je pense que ceux qui ont lingo o relate biso ba histoire royo batu liwa emela baza ebele. Baza ebele toza. Tozana George Rouna France baza Hitler Adolf bato ba mibeta katolo ba Napoleon Bonaparte baza ba tumine basala ba kombo liwa emela bango batolo yango na lobi kadi mamu ba mela ye papa. Okay. Branham abima pe na Etazini liwa emela ye bato musuba benga penza me me tala papa evenement munene oyo mokila koki ko efasi yango te eza na resurrection de Jésus. Mais avant comme la résurrection, Satan a déjà qui na pouvoir likolo ya liwa. Koboma, kobomba, koboma ko sala boy. Mais nkolo akota pe kuna asekwisa bana na ye. Oyibisa kinga likambo moko esepisanga makasi ntomo lobi Yesu tan kwa sekwa ki na basem susu basekwa ki na elongo. Babimi bakomi pe ba epe ba okutana noko no nanzela. Kombo na Yesu. Non. Et puis Yobelo msupe yopolo baki. Olobike na kuna naliwa batu bazalo bate. Ba Abraham ba vani kuna. Ba Moïse. Batu nyonso bazaka kuna na. Ah, c'est ça histoire. Me bazozela mukolo Yesu akoya. Si nalobaki toncha Mungu amuke. Parce que esprit na biso ezalo kola esprit a éternité. Atozo transité. Mais biso toyebike tozai déjà prédestiné par la grâce de Dieu. Poete mokolo moko boye toko tana vie éternelle. Bande ko tozolo ba pona kombo na Yesu oyeza kombo a succès pe kombo a protection. Okoki ba koyiko kosio na bikile kila moko boye okeko simba ba makamu mso oya kozwa tali boma toni. Yesu nde final pona protection. Tala kaka Shadrach, Meshach na Abednego na fournaise ardente. Bible loyiba monaki mutu azaki na elongi lokola mwana mutu. Parce que Yesu de Genèse à l'Apocalypse, baloba likamona papa Vincent. Yango tolobi na séjour de mort kuna mutu moko aloba kate. Mutu aloba azaka nkolo Yesu. Tango bazaiko na ba Abraham na ba Semsus bazaika kaka
na pouvoir s'attendre à bande ko contrôler bon moyen na bango ba bande ko zela mokolo les lions de la tribu de Juda akota kuna pe akota kuna batala bo Ezaïe ayi batayi sike solution ye Ezaïe Ezaïe prophétise que bato wana bazua na porte ya bawe papa il fallait mutu na mutu na tourna ndeto sana mokilo mutu na mutu na tourna jour moko Abraham azaki wana na séjour de mort avandi atala boye bakoti epai ya mpaka Ezaïe atunie boni kuna na mokili nkolo yo balaka biso Ezaïe a lobi vraiment j'ai prophétisé j'ai parlé de Messie un enfant nous est né tout ça mais un enfant vraiment, nous est donné na, la domination reposera sur son épaule na comprendre pété Abraham a lobi vandan de kuna biso peu jour moko ba Jérémie baye bantu na ndenge bazoya mutune zaka moko Messi au oui. Balaka biso azawapi dimension ezandeni situation ezanini Jérémie a lobi vraiment makambo eza j'ai beaucoup prophétisé et travaillé mais naza na ebité idée zété un jour papa bayoka na porte ya séjour des morts ba fongola boye papa Siméon a koti atunie boni kuna a lobi bobenga batu nyonso ngai Siméon na bondeli po na ye na moni na moni na memie na maboko na maboko na mwana ngo na moni bandeko mo espoir ye bandeko biso tozo mona kombo wani ya Jésus na dimension ke a pas ce qui y était biso toza pété ye nde vi na biso boyebi Siméon mokolo Yesu a pesi bango ke Yesu na moni ye na memie Yesu a koti na séjour des morts kuna nde alobaka muto alobaka kuna zaka kaye parce que za elombe na mokili na sia mokili na likolo partout alobaka même na mitema na biso yenda za ko s'imposer amen papa c'est pourquoi tolobi première colonne à protection père succès de konanga zo landa biso ezalinde kombo na Yesu Christ amen voilà papa amen c'est le nom victorieux non mais bible lobi kombo mso pese meli ba mokilité pote ba bana ko bi voilà obele kombo na Yesu Christ de ko place ozali kozwa kombo Yesu Christ lokwa kombo mobali na yote kozwa ngote lokwa kombo camarade na yo kozwa ngote lokwa kombo president na yo moko boite zo kombo na Yesu na niveau bible za kotali sabiso nzambe na biso azolo okay na ndenge to tukolo banzamba pambolo pasteur Jean-Claude nzamba pambolo bino bozola nda biso lelo to ane sengo puisque to partager makambo très important bike pasteur c'est pourquoi na kozanga koyeba ke mo beaucoup ya likambo ezali kombo na Yesu wana basana nzambe bana na nzambe bazotelengana nisika ke mutu na mutu asimbela ndenge bible lobi ko bungisa te oyoza na kombo na Yesu ndeza nyoso ndo muni lelo mutu ana gauche ana droite azotelengana pona nini ayebi nguya ya kombo na Yesu te meme biso basana nzambe pe to koma kana nivu ya ba mususu bazoke nde koluka mo ba bikila kila weza kosala lokole koko remplacer pe kombo na Yesu or kombo na Yesu kaka ya ngomoko ezanyoso papa nazuka tote pa Vincent omoni verset oyo tangi lobi je viens bientôt retiens ce que tu as ce que tu as na ozango ape tozana biloko mususu te o Yesu azolo ba amen oyo balobi simba oyo zanango c'est le nom de Jésus alléluia donc tozo ibisabande koyo bazali kotelengana na nzela koluka swati nini kokota na ndako moko boye basali loso kini po sala succès okoma na bato ebele na église nayo ozala protéger na ndako nayo protection ya solo ezankolo Yesu et succès zaka kombwa Yesu kombwa Yesu papa omoni bato mokili ayebike na sombi lopango nanga na tongi ndako moyibi akoki koya azui kanga ba nini wana ya kanga moyibi ache ache ba antivol ache ba mbwa ache minduki ache biloko ebele nyonso wana bino bana nzambe bozola nda biso boyebake suko za na fetiche ba kosiyo biloko wana ekomema yo nil par ozo situka okoma liboma ubie bana obomelo bana ebana obomelo mwasi to ebalukeliyo kombo Yesu ebalukela kabiso te depuis qu'on a commencé à prêcher la parole nanu to mona te pasteur moko ke kombo na Yesu troublé ye ke pa ebanga te kata banganga ne ba yake pa te banga ba koyaka biso to ke ndikusala ni omoni ntoma ya mtu zifu sabanga ke kombo na Yesu ne kombo protection kombo Yesu eza
mafuta te za maite zali croate zali te kombo ya Yesu za kombo na Yesu c'est sa parole ah otosi lo banzambe obiki nayo amen lo banzambe le final merci mutu na nzambe nzambe apambola bino bande kubuzola ndabiso soki le loto zi occasion to parler na mutu na nzambe muneno ya utina mboka na biso kuna na na Congo eza pamba te zali bato nzamba che quelque chose to koko tika kende boete ya mwana tu profite. Deuxième colonne ezanini. Polo beza bitumba. Amen papa. Wana tu kangike, yali boso ezali kombo na Yesu Christ. Tomona kike, deuxième colonne, ezali musala nzambe. Okay. Soubassement, se servir Christ. Papa Vincent, batu msusu ba yebite. Moutu nyonsu azako sale la nzambe, nano yokisamaka sonite. Amen. Des Genèse à l'Apocalypse. C'est pourquoi Genèse, Elobi 49, verset 25, Elobi, c'est l'œuvre du Dieu de ton Père qui t'aidera, c'est l'œuvre du Tout-Puissant qui te bénira. Pour tous les gens qui ont protection, qui ont succès. Nous allons Zambé, considération, nous allons Zambé, et nous allons protéger Bissot, et nous allons payer comme succès. C'est pourquoi Esaïe 54, verset 17, Elobi, toute arme forgée contre toi sera sans effet. Et Bible le dit, et ça, héritage, y a basal serviteur. Voilà. Papa. Amen. Si comme on a moutounion, son akati église, ce qui balobi, et to salabo. Toute arme forgée contre toi sera sans effet. Mais basal est la canzambe. Et ça pour la batunion sauter. Et ça pour la batunion, c'est ça pour la serviteur, n'a pas servante de Dieu. Amen. Donc par là, ce qui n'a eu qui bien pasteur. Ozali Saint-Esprit azo kamba bio o lobele biso ke mutu nyoso asele la nzambe parce que to benga mpona sele nzambe voilà papa et ça na bato ebele pasteur ba mona kama kambona ke non ye problème na eza ko église ko sambel ngana mona ba lokwa ba limbisa nga me na mona ba lokwa ba flatteur ozo pa nzambe nzambe kabela ngai nzambe pesa ngai nzambe sunga ngai me yo o nzamba asenga na yo sal ozo sala te. Si vous avez un peu de temps, vous avez sans effet. C'est pourquoi vous avez un peu de temps. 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 Pourquoi? Vous avez une protection. Vous avez un serviteur, servante de Dieu. Vous avez un serviteur de Dieu qui se passe. Merci beaucoup. Merci beaucoup. Serviteur de Dieu, d'abord, l'apôtre Paul a dit j'ai fait tout à cause de l'évangile, afin d'y avoir part. Donc, na kosala nyonso, na sepeli sanzambe nanga. Kosala lanzambe d'abord, tu ebi ke, il fallait komema batu msus, baye ba pe kombo yo to uchi koloba na yo. Musalo tozo sala na yo. Ko ganye ba am. Voilà. Ko eveye esprit ya batu, baye ba yeso azana inamite manabango. Tozo sale lanzambe. So ki mwa nanzambe ye na mbongo na ye na eglise, alobite papa, lokola bozali ko teboye esepeli singa na lingi mate oyo bombe mango batusu baye bango papa toko kende na ko parler en langue te la l'argent parle et ko sala msala nango Yesu asenga ki boîte ya pierre boîte wana pierre ntoma pierre apesa ki nkolo boîte wana esali neti servir pe nzambe po ate lilo banzambe. Donc tout ce que nous faisons pour na kombo na Yesu neto la mapoye banana ba msusu et ça ko sale l'ensemble yo frère Rosolanda biso okoza lozo ozana moment ya ko évangéliser boete mais okoki ko pesa mbongo na yo batu msusu ba koki ko sala nango sango malam otei ba o basombi ba instrument na ba église ba sombeli nzambe mapango ba o basaleli nzambe ba dépenser parce que ngai na moni batu ebele na kati na Bible ba saleli nzambe Yesu alobi pona mwasi moko mwasi wana za evangeliste te papa mwasi atelemika kaboye apesika parfait na ye Yesu alobi bisika no soba kote sango malamu likambo mwasi ezanga te papa webike eloko ne kamusanga ko salela nzambe etushaka mutema nzambe makasi amen puisque mwasi waza ndumba moi so batunyo so baye bien a quartier na kandumba kutu balinga ba bengali na ba bengali me ya sali eloko moka ka po attirer attention do ko attirer attention zeli ko servir nzambe ko tala nanu grandeur ya nzambe amen. Donc yango ndeto monique deuxième colonne à protection pe a succès il faut ko sale la nzambe c'est pourquoi mutunyo so zo sale la nzambe na sali ko encourager yo maman
osana ndako na yo zolanda biso na bana na yo papa osata na biro za wapi ozolanda biso yeba bien ke olingo sala ba succès ozala protéger na ndako na yo salela nzambe atoza na États-Unis atoza na Europe atoza na pays nini na continent nini colonne oyo pasteur azakoloba ya moko na colonne pe ya très important kusalela nzambe wana nde héritage ezolanda héritage zenike bitumbe koya me bakolonga kayote ataba che munduki fami batu mingi balingi soki otane église soki batinde ka sujet ke totele me l'esprit de mort ah papa ndeko muka zeki abi nakangi mulimo nakufa na kitino na 40e niveau na kino tina na matino na 40e niveau na bwakio ubukani na landio lisus wanoza na makasi ya kolo mais ce qui est important est à conserver le grand roi to monaki na bamboka na biso ezalaki nini soki ozo ozo sala na présidence atozo kata matiti mais soko misika carte bakomi présidence au mona ba peso sali oleki azo leki voilà soki biso pe ozo sala na kati ya bokonzi na nzambe batunyo so bako peso lo sako nde biloko ekokota na ndako na yo vi na yo ekomata nazolo ba mutu na nzambe kolono waneza kolono mukete toyebi batoyo basalela nzambe na kati na pasi nzambe pe ayeko neto la bango na bible oyebi bango baza ebele donc c'est pourquoi exhortation na biso ezali ke bana na nzambe baza kosalela nzambe musala kozwa a la légèreté musaloyo c'est pourquoi tozana héritage munene pourtant toza kosalela nzambe bible lobi toute arme forgée contre toi. Batusu ba yebaka ba minduki wana te. Munduki yango bazali koloba, peut-être baza banduki ya libota na yo, eza entourage bisiko sala kamusala, peut-être na biro na yo, bamvuter ba telemeli yo, yo bandaka kosalela nzambe. Kosala nzambe tolobi, pesa nzambe tan na yo. Kota na église, tose loba nzambe, influencer baninga na yo bayeba pe kombo na Yesu. Teya bango. Évangéliser bango nyonso wana zo sala to bengiango ko sale l'ensemble voilà c'est le kana nzambe zo loba na mukana na hébreu hébreu na mukana hébreu bible zo loba nzamba bosa na ka jamais c'est hébreu 10 verset 6 jamais misala malamu bana ne basala amen to zaki na sœur moko na sina lobango kala sœur wana zalaka na église sœur wana zaka na tolo minene tolo munene bande ko bolimbi sanga meza ki vérité ana tolo munene sero na batu nyonso na église bazalo ba soki ba jeune bazota okobala certe la biate yete bazobo yayi naza ko ebisa yo mutu na nzambe sero ana musala na ye ezala ki kaka ko salela nzambe kokomba koyemba ko batu nyonso balo pona koyemba pona ko sala azo sala meli bale zabe mais un jour awuti na église nzambo alikolo pasa Teko sala nzambe abie. Amen. Akuzana nzela bakutana mobali. Mobali lokola blague. Mobali azobi sa pasteur nini? Abi pasteur alingi mwana mwasho. Pasteur akamu. Oyo ba musuba bande ko boya. Ko ba musuba za boya. Musala nzambe bemeli eliba. Musala nzambe. Pasteur akamu lingie abi mwana mwasho kende to batikali na frère ndenge nini ulingie ulingo sani abi papa nena balai. Abi pona ni abi. Banda na banda kuluka mwasi atolo aboyi. Nana mona te vraiment tolo ba tolo ba ba boya nkolo abongisa ba bongisa bona mususu voilà pourquoi puisque zaki ko servir nzambe servante de Dieu amen naza ko encourager bato ba tele biso pe po kolono eza très important amen papa bato ba tele biso soko sala ka nzambe bible lobi ne nous lassons pas de faire le bien amen il faut continuer ka ko sala ta bato bazo seka yo bazo bareo eza colonne ntoma avant tole kana troisième colonne témoignage moko yelingai Eza ape na mama moko, mobali na ya kufaki, mama alungwe na mboka, azalaki ake na mboka msusu, me eklize akota ke zaka ya bana miki. Tukola zaki na bana mikolo, mama bandeko sale lanzame kukombo l'eklize, kusale misale bele, paske kukombo l'eklize, kuchaba kiti na eklize, kubungi sanda kwa nzambe za kusale lanzame. Biblia lepona an mwasi ya bandeko sale lanzame. Kuzala na intercession za kusale lanzame. Donc voilà maman ya bandeko sale. Bana na eba zolo ba toujours. Mama na biso,
na église na bino wana kaka bana mike mama otele makana porte ko na ekoke ko pesa ka bato babisika mama oyoka ka sonité mama zo sala net black alobina na zo sala ndengwa na nzamba mona ngape apesa nga mobali papa Vincent pasteur moko autana ye Paris a visité église wana en Afrique zoka ndé pasteur pe azakina likambo alibal a côté na église wana asali musala juste après musala atuni paste maman oyaza komemele biso mikolo nyonso ba bible ko tie la biso ba bible est-ce que abala révérend yebisi été maman azana alibala te ndé alobi boye est-ce que na kosola naye maman komi na ndako basololina papa na église maman ndimi ibale esalemi bana naye auto zolo babaza na France likolo musala maman wa gloire à Jésus. Tozoko ta troisième colonne, tu as besoin de colonne. Amen. Tu conseilles, bisous, nous sommes ceux qui conseillent la Nzambe, mais tu causes la bouette. Amen. Pour ce total background, bisous, tu causes ma ouate. Tu causes à peine un niveau où il y a mon bisouté. Oyoza, ils ont conseillé la Nzambe. Amen. Troisième colonne. Papa, troisième colonne et à protection na ya succès. Mama ce que zo komango zo sala bientôt papa, oyo zo landa biso zuli bakuma la mako landa biso. Parce que ba colonne za pona protection pe pona succès. Pe sa mato e pe fongola mato na yo, makambo to zo ibsa yo, to tanga ona Bible pe ba experience na katia ko me na msala Nzambe et pe si biso lokola ba témoignage papa Vincent otiko pe sa. Troisième colonne ya protection pe ya succès, c'est la prière. Sous basman ango, c'est la persévérance. Oza mwa na Nzambe, ndengo zo landa biso, la prière ne pourrit jamais. Continuez à donner des coups de marteau na nzela ba prière, oko vivre protection ya Nzambe. Papa Vincent, Yesu alobi na kati na Bible na ye cette sorte de démons. Parce que Yesu alobi c'est lui qui vaincra. Oyo bazo bundisa biso poto vaincra baza ba démons. Ce sont des esprits. Bitumba na biso eza musuni pe ya nzoto te. Ndenge frère wana alobi démons oyo ya liwa nazo kitana na 4e niveau. Nazo buka yo. Eza ya nzoto te. Bitumba eza spirituel. Mais munduki na biso que l'Éternel nous a donné, c'est la prière. Amen. Moi si on y a linga kama bolongo, même bananda kunaye, bakozala toujours ba étoile. Même mobali naye, mutu mususu akoki ko toucher yete. Même vie éternelle nayo eza bien assurée. La prière c'est eza eloko moko oko négliger te na vie nayo. Oko négliger te papa, wana eza colonne pe munene. C'est ça. Et puis oyebi ba colonne nyonso ozotalisa. Diable linga kangote. C'est ça. Persévérance pour nous toi persévérer na prière, nous toi persévérer na crainte de Dieu. Ezapetete. Ezaka parmi bato oyo ba Jésus azolo ba que celui qui vaincra. Voilà. Donc bato ba koyika mpiko. Prière papa, prière eza ya mundu ki moko esala bato. Mon prière échange vie à bato. Ya mona ka mutu soka zui décision ko prier. Aou me l'a koko prier 6 mois. Mais 7e mois mon article. Vraiment. Pourquoi diable a poli ngate moutouana persévérer na prière? Persévérance na prière. Bible les autres, les sepsopes, c'est exemple. Ya Japhet. Oui, papa. Asala kini. Japhet, bato ba yebi li lobanzambe bien. Aza ki méprisé. Aza ki négligé. Aza ki moutoumoko ba considéra ki yete. Mais toi ko zoli soussou. Témoignage naïe, si j'ai une bonne mémoire, na 1 Chronique chapitre 4, verset 9 à 10. Bible lobi Jabez, azala ki moutou moko sans valeur. Ake pa na maman naïe, maman naïe ebisiye, kombo na yo, elinge loba moutou botama na pas, moutou botama na douleur. Jabez a tourné face contre l'Éternel. A bondeli a sengi zambe makambo, mine, nkolo. Soko salinga ngolu na mona pe loboko na ona vinanga papa komona loboko na Nzambe na vina yo eza faveur ya prière. Et puis na zo yebisa yo mutozo landa biso olingo kende musika olingo sala succès na vina yo olingo za la protéger parce que tant tozo loba succès ba tunsu ba zo loba succès zanini ngana ko yebiso na mokuse nyoso tozana ngo posa na sia mokili tozala na kimia
kokende liboso na vie na ba projet na nyonso na makamuna nyonso ezan de succès ko vivre en paix voilà protection ya musala ezana bato nsusu a bima na birobo e papa lobi azonga boye babisi ete ko zonga te tala makambo sali makambo ngwa e biango te azongi na ndako makamuna nyonso ezui shit protection na kati na nkolo okokende tina ndenge enlèvement eko salema tina ndenge nkolo ko benga yo yo okotika la jamais ko regretter. La victoire appartient toujours à l'Éternel. Jabez a senga kinzambe a élargir frontière na ebandelo na ekoma milai. Jabez a senga kinzambe nkolo nangai a pesangai nazala mutuali bakuma lam alongolanga na malaire. Et pasteur, je vous dis papa, Bible lobi zamba akorda kie nyonso a senga. O touché le gambo mnen papa Vincent, o lobi bande kwebele balinga ko perseverete. Yesu a pesi isese ya mwasi oyo. Azaki na problème na mokonzi moko mokonzi alinga ko katalika mbwana te cette femme a zui faveur à partir ya persévérance naye prière pour la kate koma na prière je t'encourage obeli tango mulai ozana problème ya musala ozana problème ya finance ozana problème ya makambo ebele otanga ozo a diplôme te ozola lela batu na ba salon okomi komitu na prière na ngai kenda kwa te mama prière na yo wana ezana nzele zo kende ezana nzele zo kende tindika mususu po oyezo ya ne tindika one kende kata okolia me papa likamboyo webi na sepeli mingi amen sepeli mingi resu tu na biso bande ko bala nda biso ezana nzela lo samu mabolongo elela amen webi nazako lobela bande ko neglize ngabi tangu biso tozo tofuka makapona sambele kosenga nanu atabilo kote tuza ko lele pa na nzambe poto za nanu en bonne relation na nzambe uzolela nzambe buka ngai nzambe brise ngai nzambe na tambola na nzela na yo nzambe kotika ngai te nazala ya mokilite nazala mokili menaza tuza ko prier bo nzambe tango prier bo azotinde lo makambo a bien mingi zo na vina lelo ba Kristo pasteur ezalie lo komoko toza ko remarquer vraiment amèrement ba Christ lelo ba komi kolinga ba passer ba selela bango makambu nyonso mais bango balingi ko sala par na bango te mo Christ aza su mo Christ a prière te mo Christ a mo Christ a banga su nzambe te mo Christ alingi nde soka ye kamata yamba ka akwei alamuki zwa azu na zui mais banda bazozo eloko moko ezate. Et si que mon Christ nyonso a persévéré dans la prière. La kacha prière. Oyebi papa Vincent, na sepeli mingi pona organisation na trouver na kati na église na yo. Merci papa. Kil ti atongo ezali. Po awa c'est comme si na yo kiba makambu o bato baza vraiment trop préoccupé. Mututa ezate. Mais kasi na komi wana na kutiba. Na tongo ebele et puis oyebi singa ba musuba utimo sika. Omuni place biso za la kan. Soki muto abeli akosala ba preoccupation. Jamais akosala te. Stratégie à Satan o diminuer o koma mukie na kati na ba prière po a récupérer yo, a détruire yo. Yango na bande ko bala nda biso nzamba pambola bino prière ezelo ko valeur. C'est ça. Prière atovanda kana pays nini prière tango na ki na mboka oyo balobela kingai balobi o en esprit à village. Ya ba prière milai milai ya pamba pamba. Melelo batunyo soba comprenant vraiment foto landa pamba pamba wana c'est ça alors ezamala mwana na nzambe ayeba kosala prière yemoko na nzambe c'est ça papa a servir nzambe yemoko mwana nzambe ayeba kutiliser kombo na Yesu ba colonne misato nzamba pambo la bandeko balanda biso tozolo bapona tina na 3e 4e colonne to si 3e tozoko ta na 4e colonne bokolanda biso ba numero bazana besoin ko benga biso benga quand même ba numéro, ba adresse, ma camion se zole kanase kuna, pona tina na yo. Alors, tozo kota na de quatrième colonne. Quatrième colonne, moutou na nzambe. Eza nini? Ntoma vraiment, papa Vincent, na pesio merci mingi. Eza opportunité pona biso, pe eza mwa charge toza nango, pona komona makambo yo komiko le kamikolo yo, batu ba komiko pe sa nzambe tan na bango, balingite zamba pesa bango tana yemoko. Cela veut dire que au trouver le kamboto tikolo bano ya prière awa batu bazolo ba vraiment tan ezate bakateli nzambe si c'est 10 minutes pour na prière boye boye. Alors 4e colonne
ezape na motuya makasi, c'est l'amour et le pardon. Ntomba na ebisio eza colonne munene na bomo ya batoyo balingi ko sala succès be baza la protéger. L'amour c'est Dieu lui-même. Batona ki nkolo pona koyeba mobeko yo ile kimi beko mususu. Yesu alobi linga nzambe nayo, linga pe mutoza komo. Batoyo bakende musika de Genèse à l'Apocalypse basalela amour ya nzambe pe ya bato pe basalela pardon. Le pardon et l'amour soko komi na dimension wana okokoma nzambe amuke. Ce n'est pas pour rien Joseph a koma ki mutumnene. Ce qui botali bien Joseph a salela ki likamboy azaki na amour pe azaki na pardon. Batu ebele pasteur lelo zo landa biso talandengo nyokoli nde kwana zana ndaku nayo oyebite lobia kosala nani talandengo nyokoli serwana oyebite lobia kosala nani na makamboyo tozana ngona mokili oyo nzamba pesi biso ba colonne ya protection pe ya succès ndenge tokomi na 4e colonne c'est l'amour et le pardon pourcentage nino pesa ka nzambe pourcentage nino pesa ka musala nzambe parce que amour ya nzambe ezana malobate ezali ya position za kozwa liboso nzambe tokota la taba tumsus azana tante même 3 minutes pamba ya kopesa nzambe na kati na kobonde yo frère ozolanda nga ozana ndaku nayo yo frère ozolanda nga ozana musala longola motema mabe soki okuti ndeko nayo entreprise na ezo kende liboso pambola nzambe église na ye eza bien pambola nzambe to longola mitema mabe mitema mabe esala bande kwa Joseph etikala ki muke bakufa na nzala parce que bato mitema mabe bakufa kaka nzala si tu es sage zala na motema bolingo tala ndenge to vandi na pasteur Vincent Boy bolingo na biso eza na quelque chose na kati wana ebombanite notre amour base nango c'est le Seigneur Jésus-Christ. Amen. Voilà 4e colonne à protection paix à succès papa c'est l'amour et le pardon pasteur pardon n'amour nzamba pambola yo webeza ezaba momo ko mike nzambe nzamba ebiko zo biloko ko mike pona ko confondre minene. Amen. Comment momo kombo pardon pardon et puis amour amour et puis ça les colonnes ça c'est bien nzamba pambola webi mutu na nzambe amour ndengo lobi ke soko ozana amour ozana pardon okomi nzamba muke puisque nde biloko anese pas batu na nzambe soko za vraiment mwana na nzambe yebaka kolinga ndenge ya bo nzambe weba ndenge ya ko pardonner na ndenga bo nzambe. Puisque batu musuba lobaka nini bolingo par exemple soba muni ba organisme minene emele batu loso emele ba beza bolingo bolingo soka evandi lokola Jésus te a bolingo te voilà ya onde to lobia ya ngo to loba ouais pardon pe evandi lokola ya bolingo a Jésus te za pardon te voilà. Bande ko po obima ozala na pe zala muto pardon moninga selo okomona muto zo yemba liboso haleluya haleluya même batu na dimension meka par me garde nyate na lokolo ndenga koko lobela yo okondi mateka uti komema batu na adoration mazomi benga kamona na nzambe na mo ba passer msomo na bimisi nde likofi abi ozo saka no bitenge ngana ke nana renyo moko nde komo bazo so na bi ozo basena nzambe alobela bi oyebite ngaze ki beseres o Papa, mais c'est pasteur. Il y a un peu de temps. Oya boyi ko pardonner a kokom esclave. Naza ko expliquer parce que okolinga te serwano yini abala. Okolinga te azomu sala. Okolinga te bana ne ba kende liboso. Mais mukolo akobala. Ozole ka kom par hasard omoni bango baza ko chanter bazali ko komisa nzambe okopike crise. Estomac e ko mateo chaleur
okozala l'aise pourquoi parce que olinga kite makambo ne koma c'est pourquoi pardonner quelqu'un c'est se libérer amen donc yo moko komi libre ba tu ebele papa ba échoua ba société kweya dikolwa motema mabe soki ozana mutu mutuana yonde olobike yaka oloka musala na nda kunanga et komi temps ya salaire na yepona ko futa ye et komi vraiment est-ce que ba futinga okomi ko dépasser l'engage yango kweya saka ba société bele parce que bible lobi soki mutu a travailler na tongoti na pokwa o garder salaire na ye tu tombe dans la malédiction omoni lelo succès na yo isila pona nini ozanga amour ozanga na pardon chose grave batu ebele ba mema makambo wana tina bandako na bango akoki jamais ko pardonner mwasi na ye mwasi asali mbeba muke alobi zela akoti na chambre papa akomaka na ye na carnet carnet wana akomaka makambo malama mwasi te kaka ya mabe veri wana baboma kala o bapesa bango na mariage kutu asomba ango te oyebili kambwa ver wana oboma soki natali yo nazokanisa kaka keza mabe papa vi ya temps awa toza tokangami na temps na trouve ke quatrième colonne de protection de succès c'est le pardon et l'amour papa nzambe apambola yo pardon et amour moto azo pardonner aza ko se libérer moto azo pardonner c'est qu'azo linga pe a progresser amen moto azo pardonner alingi bonne santé amen moto azo pardonner azali ko luka bolamu ya moninga akozala pe ye moko a l'aise en paix donc azo tozo senga nayo ke simba kolono yo o pardonaka et puis ozala na amour envers bandeko mwasi na mobali mwasi linga mobali no selon Dieu mobali linga pe mwasi na yo nalo bakango bien papa sokoza na mwasi na yo ozana mobali na yo ata eza lokwa lelote hein eza lokwa lelote ba mitu kezo bi mandenge na ndenge BMW série 7 série 17 ce qui série nini ba Volvo ba mitu te sokoza na vanda na ataza ataza vewe ataza vewe ya difko o ya mukongo koba vanda na yo na Lingaika. Me yope mbika msusu eza papa. Yope mwasi oza mukongo koba. Oba lingi. Yoto mobali oza mukongo koba ba lingi. Sepe la kape, so basa lo entretien, o se lese fer. Voilà. Yolo bananzambe pe bongi. So eza te, okomi mukongo koba, batushete, balimu pope la, ifo bake, batindi ko tiku nana, na desanti wana, na bana nyoso, bakumi kwa kutindi ka mama yoka, papa yoka te, wana, ukopesa pe maele na mukolo mutu kalu kwa mutu kwa msusu. Yangonde na lubike nzambe apambula Pasteur Vincent. Apambula pe yomige. E surtout pona kopesa biso okasyon, yomoko oyaki petetre na eglise te, parce que enseignement ezo ko salema ce côté li na se wana ba numéro ezo leka eza nde émission ya église ya Seka Johannesburg amen oye kambami na papa na biso Vincent na lingi to leka na 5e colonne ouais parce que eza nde colonne ya ya suka po na biso selon la révélation que Dieu nous a donné okoyi ko bakisa mususu okoki ko yamba ta misatu me ko mekana ko salelango oko vivre le kamzamba o salelo 5e colonne, il y a protection, paix, il y a succès, c'est le courage. Chasser la peur, tu verras la gloire de Dieu. Ah, voilà, c'est que, on a pensé aussi, mine de Pasteur Vincent. Ce qui n'a tout ni, Pasteur Vincent, papa, tant qu'il y a qui en anglais à partir, il y a Congo, ou bien, ou anglais, en gros, il y a collé en wow. Peut-être qu'il y a papa, na banda ke parce que ndeko moko ebisinga yawa parce na ko banda ndenge ni na ebi anglais te mboka mobimba bat bazolo bakaka anglais kokota même na mutu kana wasala nini alors le courage nous a donné le salut Jésus a affronté la mort ce n'est pas que azala ki omoni quelque part alobi papa ce ko longola ce que lingo ko sala succès aussi au côté déjà na Yesu au sala ka ba prière au banga kanzambe oza na amour la ta courage mwana nanga vie ko sala possible pour na vie nayo ba toi courage même na maté ototé ya kabino soyo to sala courage te tokoté binoté ba toi ba vandeli o kabo ba onyo so ba zo tala yo ba ka ni na bangote ba ka ni sanin tamba atalo wana yo ye bete ba ka ni sanin ba monyo ba tala ebele ne ba zo tala soko ba mona ba ka ni sanin mususu atala bitale libandi
Je vous dis ceci. Prophétie est à la quitter. Que David a roboma Goliath est à la quitter. Mais n'a quoi que par la foi. Prophétie est à la quitter. Où y a comme courage pour affronter Goliath, Zamba qu'on accompagne. Amen. Même ce qui est lié à Balinga Téléma, même ce qui est Saoul, à quoi toujours roboma Goliath, mais c'est lui qui a éliminé. Puis Azu, Zamba lobi, voilà mon conseil à Zakine. David, à Zakine expérience à combattre. Oui, mais papa, ce qui va lire, c'est le commentaire. Parce que tant que boxeur, mi balé balé, il va papa. C'est ça, va sa biographie à moi. Oui, oui. Donc, si vous avez une idée, papa, il va sa biographie à Goliath. A bon 10 000 personnes. A bon tole bilangatel. A bunda, comme on dit, il y a un volume à boy. Goliath, bunda, depuis bas âge. Misonaye, lisomoko, poanaye. Bana Israël, Mazolo, Bawana. Et tali côté à Mongona, tous ont zéro sikoyo tanabiso. Baleki sikoyo pona ba pe sa biographie ya David. Mutoyo azamo bateli ampate. Ça solo vraiment. Ya mi balé nanu abundate. Azana javeloté. Et puis azana lance-pierre. Azana le yabana basi. Saula lobi. Ana beauté le kola. S'il vous plaît, bobo misela ngai punda na ngana za la déjà quelque part. Mwana wana peut-être à Zolo qu'elle est bisou. Mais David a pris le courage. Chassez la peur et tu verras la gloire de Dieu. Kouvandate na tongo kaka mutumoko boyo la mouki na tongo nanda kunayo. Ouvandika kotala kaba télévision. Le temps passe aux okola. Kouvandate ma tamba pamba pamba. Qui a gagné? Moutoukoye anani. Oye bimisikoyo. Oye bimisikoyo. Oye aoutikoye. Avandaka boyo. Wana biloko pamba ele kisa er. Eka mbozolo ba papa nzamba pambola. Amen. Je crois que Zali moko na vision nzamba pesinga ne vision nanga penza. Amen. Vision Amen. Nzamba pesinga ezali ko encourager peuple. Amen. Nzamba bisinga na mukanda na Ezayi 50 verset je crois 4 lobi je te donne une langue exercée afin que tu saches soutenir par la parole ceux qui sont fatigués. Amen. Papa, ce qui courage te, attends mon toazaki na mabe na masumu, ce qui courage te akubimate. Voilà. Bible le bien en rentrant lui-même il s'est dit non, j'irai vers mon père, je lui dirai. Azu courage akéi, bato ba na mbeba, bima kende pa ya papa, papa yambaki, papa tika qui était Bible zolo ba bien na mukana Luc. Bible zolo ba, nzamba zolo ba na Josué, prends seulement courage. Si quand on va prendre courage, on a pas ce courage. Moutounyon sont salos à païen. Moutounyon sont zamba doté na courage. Problème est à kaka kozonga katina kozo courage. Quoi affronter? Voilà. Koki maté. Toyaki tant que tu es na mbokoyo. Tozala ki na kolela. C'est vrai, papa. Ouais. Mais toi, tu as na courage. Ngana lo bakango. Courage kaka. Courage. Tu kota prière à Liboso à 21 jours, l'église. Tozaki bato à peu près, je crois, 17. Tu continues prière à 21 jours. Batu balobi. Courage. Les lots, tu commences à prière. Les lots, l'église, tu commences à prière. Courage, n'est-ce pas? Et koki ko sala ke mutu a koma na place au batu msuba koma kate. C'est lui qui vaincra. C'est lui qui vaincra. Donc, il a parmi batu yo, a eu courage à côté. Les lots, David, grâce à courage à David, batu belle va sepeli. Tote yé les lots. Dis les lots, tu zo lo batu, a grâce à. Donc, il a moko na. Nani, potokoma même potokota lola. Mundeko, en dehors ya grâce. Mais si vous avez un courage, Jésus a payé d'abord le prix. Jésus a payé le prix. C'était seulement courage na ye. Parce que tu as un témoignage mouke, tu as une guérison, pas pour na kisi. A sala AVC, a soit paralysé, a comment paralysé. Tant qu'a commis, le col a zaki na mbongo ebele, ban na yeba ebisye, il faut mbango. Aucun de la clinique universitaire kunande aux spécialistes. Papa a commis à Kinshasa, a tali médecin peut atalier, docteur abandé au sekaye. Tant que docteur azo seke, makas, zo kande zakinde stratégie à docteur. Papa, nan kobanga kenazo koufa, docteur azo seke kak.
Ye pe papa bande ko seka aseki azwe ba pete likambazo sekeza nini. Docteur aseki abisi ye bi pona nini azo seka parce que okoyoka bien dans 3 jours. Papa sikoyo a prendre courage parce que tu peux mourir avant le temps à cause ya kobanga. Nazana moi si moko na église nanga mobel na ku fasida ça fait maintenant 10 ans. Kaka pona exhortation ndenge tozo exhorté obo oza na hôpital oso kana o bien. Si quoi il est au Kobanga ya liwa. Tala papa au baïbissier dans 3 jours au royo kabien. Papa avant dit docteur a commis lié kisi. Kisi wana na koye bise bino kombo a kisi a komela kie a pisse na a baïbissier au kolia ba bazoka kaka tango lungwe ao. Lia bazoka ti o la lio la lina ona mnoko. O la muki na ozo lia kaka ba bazoka somba kisi yo. Papa a kei a pesi mwana $1,000 kendo tala kisi. Pona ye, a kanisi eza kisi mwoko eza kukute très cher. Zoka nde eza ba Novalgine. Me, docteur a kode kombo ya Novalgine wana a okomisi ango elo komsusu boi. Mwana koma boi atuni, balobite, plaquette mwoko eza na 250 francs. 250 francs. Mwana lobi, te, o eza kisi wana te. Abengi docteur abengi papa ne apesi docteur docteur alobi comme ça le kola ziwo na zolo kate ayata na wana mwana sikwa ena nini wana docteur abisie mi balé na tongo mi balé na 12h mi balé na pokwa pendant 3 jours okozongawa otambola papa kei premier jour azolia kaka lali na mbeto azolia nyam na zolia kaka tongo azolia kaka butu na moyo azolia ti premier jour, deuxième jour, troisième jour, à 4h du matin, le boko est tombé au matin. Papa, ça, le boko est tombé. Moko le tamboli. Papa, bandi mbangwe pas docteur. Afukamia le bisomutu ko ezali banda. Docteur, le bis, ça va, merci. Oye bien le ko ebixio, ezande babazo kawana. Nde ebixio. Na boy ko ye bisio ke, Novalgine po, soko za fwana, medikamate, ata omeliango ko bixa yote. Donc voilà courage et ça vous sera ma cambre bien la vie à mutu. Bateau les lois à cobeté la maboko ana c'est à partir ya courage. Amen. Voilà bon courage. To souhaité bandeko baza ko lande biso pona ba 5 colonnes baye ba ke courage nde salabiso to koma. Papa biso to koma ne to ebi anglité. C'est à partir ya courage. Courage voilà. Et ça na mutu so ça na mbongo ebele avant de zolo ba zela wana ezaka courage. Et ezaka anglais. Na ebi anglais tena kende wapi na vanda na ngaya. Ya solo. Nzambe na biso azolo kumu bande ko balanda biso tolobi ke ezali bongo émission ya Aseka. To parler sur 5 points wepe saka succès wezo pesa protection. Je ko bolandi pasteur Jean-Claude Lutumba utina église Tabernacle du Salut. Tabernacle du Salut bande ko bazolanda biso. Un homme bien, musala mala mozo sala bipai bo ndenga ye. Biso peto sepele na ye makasi et puis ba kolono aneza ku ide nanga inayo sepukwa iko ku ide yo ke oza la mutu ta ko telingana telingana kunyoko manyoko ma oza capable ko zoba nino ko activer yango 5 colonnes oy okotombwa ma okomona loboko na nzambe soko ningo benga biso numero ya mwana ezali koleka so lingo o visiter biso visiter ka biso na website oy ezali koleka na site oy ezali koleka visiter biso. Ce que j'ai une suggestion, benga kabiso. Problème n'est pas que j'ai que tozawa pona encourager yo que simba 5 colonnes. Voilà. To kende liboso, oko regretter te, au contraire, oko sepel. Merci papa. Ngai na lingi kaka na sisa na liloba moko. Oui. Prends courage, tu verras la gloire de Dieu. Je pense que na pesi révérend Vincent Chitamba, merci. Oh, il y a une opportunité. Peut-être que vous allez à moi en Angaï, vous allez à Johannesburg, vous allez quelque part au Landi, Benga Kaka, papa Vincent, a copié ce numéro en Angaï, ils allaient à Congo, ils allaient à Nazo utiliser Awa, et vous allez à Pé Malam, to pambolipe ba technicien na biso to pambolipe ba nzambe no so bazola na biso ozana hôpital ozana problème nene ozobela ozui déception mobali wana kimi ce n'est pas encore la fin du monde. Prends courage, tu verras la gloire de Dieu. Merci beaucoup, merci mutuna nzambe. Et puis ce qui ndenge pasteur autukoloba okomona okokota na Skype okomona banine okobenga biso tozana équipe intercession tozana équipe intercession à peu près 3 groupes ezali ko intercéder. Quand on a eu beaucoup de gens, beaucoup
puisque zali moko na colonne. Ezako senge pa ina yo zo courage, zo courage. Pardonner baninga ozana bango. Linga nde kozana ye. Nebisaka na bato na zakana bango nebisa bango ke. Soki ozo silika, soki ozo yina mutu. Omi baby, tu te détruis toi-même. Autant mieux qu'on me détruire te zala na koseka. Bato lokwa ba Etienne azo bambe mabanga. Mazo sambe la pona bango. Yoka bilembo malamu. Yawana zo senga na yo. Kolonu moko te rate yo. Zo Jezu Christ loko la nyos. Jezu kitango zo loba. Au nom de Jezu. Maka mnene zo salem. Amen. Atana no mune angote. Kaka nengo loba kawane zo salem. Amen. Zo courage. Sale la nzambe. Amen. Yomu tolobi keno. Puisque za batu msusu ngana za na benga ba ex wen. Mm-hmm. Batoyo ba ex wen. Batoyo. Mm-hmm. Eh? Bazalaka ka nguye sila ngana zo senga na weza promo kuzoka courage kuzongela nzambe we popa tumusuba tikala ka bongo habino bosambela nanu bokolemba bisoyo mtu to simbaka we bi batutel biso mtu zanyi na bango te longwana ka ya ba ex wen zonga epai na Yesu servir nzambe kino nasuka pola zoloba na mukanda na epa ba Timote epa Timote nasuka lobi. J'ai combattu le bon combat. J'ai achevé et puis j'ai gardé la foi. Amen. La couronne m'est réservée. Amen. Il a dit bien, ce n'est pas seulement moi, mais na yope, na mutu nyonso yo, azo lukali, azo ndima ba kolono yo, kolone za. Ou bien couronne za. Pour répéter yango nyonso pona ndebo ala ndibiso na retard, ouais. Akanga pe yango. Merci beaucoup. Et akaka mitano. Ndenge pasteur Vincent Otikoloba, tolobi eza na le nom de Jésus. Amen. Tolobi salela nzambe. Tolobi la prière. Tolobi l'amour et le pardon. Et puis to sokisi na courage. Nzambe na ngai apambola bino tukutani mbala ekoya kola pambolo mutu na nzambe opesa la ngai eglise mobimba mbote. Amen. Nzambe na ngai kongoma wana totikali biso na biso. Ah esi esa ekipe ya ba champion. Merci beaucoup. Amen papa. Voice of Congo.net, news on real time.